Le Dieu capable et le Dieu fidèle. Amen. Lokumu esonge epai na yo nzambo ya simba likolo na se. Alléluia. Na sali yo na pokwa lelo nzambo ya sali biso ngolu tobelema na ndako na ye. Amen. David a dit, je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Mitema na biso etondisa mine sengo potozalaki a mesure ya koyoka voix na yo ya koyoka appel na yo yango nde esali ke tobelema na présence na yo. Amen. Tika moment oyo du début à la fin esimba mepai na yo bikisa biso po toza na posa koyoka yo bikisa biso po toza na posa komona yo. Amen. Salela biso bolamu na pokwa lelo permettre que na pokwa lelo nazala un simple instrument oyo ko utiliser pour que ton peuple bakwa koyoka mungongo na yo. Na saluer bonzambe na yo, na saluer puissance na yo, na saluer connexion spirituelle na yo, na saluer reine ya molimo na yo. Ozanzambo kotikala nzambe yango tolobi na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci. Tobeteli nzambe maboko makasi, betela ye maboko makasi, betela ye maboko makasi makasi ya koleka. N'invite mutoza ya kovanda telema olakisa nzambe ke na pokwa lelo zane sengo. Olakisa nzambe ke na pokwa lelo otondisa mine sengo parce que makambo asali na bomoi na yo mutakoki osala yango kaka eza nzambe. Il est le Dieu fidèle. Esengeli na pokwa lelo azwa ba honneur nyonso esonga epai na ye, azwa ba honneur nyonso emata epai na ye. Nalingi na yebi soke bandeko bakufi oleki bango na eloko te. Ezaka ngolu o nzambe asali yo nanga na pokwa lelo tobelema na esika oyo. Tika nzambe apambola yo. Alléluia. Na invite ovanda na kombo na Yesu. Gloire à Jésus. Na pesi nzambe merci. Nzambo asalinga ngolu na pokwa lelo nazala na bomoi. Amen. Étant nanga lobi ezalaki vraiment grave. Même pema nazokoka lisusu te. Na biso na bengi dadi oloba na obanga. So na telemi na pokwa lelo eza ngolu. Amen. Nalalaki ndako mobimba nga moko parce que toza éprouvé. Et pe mekominga mkusi na okoka suko respirer te. Na binzambe o nini na okoka lisusu te na lobi non na yebi ki oza nanga malgré que na ndako na zangwa moko me na yebi ke yo oza nanga. Amen. Et soki na telemi na pokwa lelo eza nzambe, soki na zolobe eza nzambe. Amen. Yango na kunisi d'abord nzambo ya telemisi nga na pokwa lelo. Yes. Nzambo ya sali ke voix na pokwa lelo ebima. Nzambo a permettre que naza na makasi ya kotelema liboso na bino. Ezangolu o nzamba salinga. Vraiment na pesi nzambe merci. Naza ne lokoto na koki kopesa na yo soki kozongisaka kaka matondo epa na yo te. Amen. Oza nzambo linganga. Merci pour notre souffle de vie. Que Dieu soit loué. Na pesi merci na l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Na confiance pour remettre les sous pas nanga na pokwa lelo. Pour que yo vanda na telema na loba na par ya nzambe. Vraiment nzambe apambola yo. Na yebi ke musala o eza pasi. Mais nzambe a continué à toujours kozalaka pembe na yo pas soutenir yo. Amen. C'est pas facile yo kamba mutu. Parce que mutu azala ba continuer belé. Mutu azala ba mboke belé. Pozwa mutu kamba ye esengeli nzambe azala na yo. Amen. Yango na pokwa lelo na sengi na nzambe a continuer kozalaka tango nyonso na mosali na ye. Amen. Pour que a continuer que ça la œuvre au kinosuka. Vraiment merci beaucoup. Nabolamu o nzambe azo continuer que ça la mosali na ye. C'est to kobete la non nzambe maboko makasi pour na bolingo na ye, pe pour na présence na ye o ko banozala tango nyonso na bomo ya mosali na ye. Alléluia. Amen. Na pese église mbote na kombo na Yesu. Amen. Alléluia.
Amen. Et ça vraiment tant moulaï au nazalaki une église à méalité. Nazalaki libanda. Nazali 3 mois na kabinda. Et les lonzamba sali ngolu nazali susu na bino ensemble. Et ça vraiment ngolu. Et ça ngolu. Nzambe akumama. Lorsque na ye amia la yamba kinga vraiment à la kisenga kalinganga. Et papa la kisenga vraiment ki alinganga mingi. Et bolingo ya papa et pananga tant on a yaki ezala qui frappe sur frappe. Vraiment ezala qui la bienvenue pour nanga. Et na lekisi ba moment ya pasi tant on a outi voyage. Compte tenu, il y a plusieurs comportements qui manifestent dans des qui d'accord et dans des qui frappent. Na koma kiti na niveau lela. Na koma kiti na niveau na lobi na yebi ke Nzambe parce que Nzambe azana besoin apesanga forme. Pona soit forme et sengeli misale sala mebele na vie nanga. Amen. Et lorsque Mosala Nzamba bande ko sala musala wana na pamboli Mosala Nzambe la cadre Jimmy na lobaki malgré Mosala Nzamba zo sala na bomo inanga na osala musika ya Nzambe te. Amen. Na kende ko luka ye na ebisi Seigneur me voici na ko yebise te ke na ana raison mais na ko yebise na za fautif. Pardonne-moi. Nebisi na sa dinete. Na ye liboso na yo. Salanga ngolo. Et na zungolo ana lisusu na poko alelo. Et l'homme de Dieu a accepté de me pardonner. Yangwana na kumisi Nzambe ponango. Merci l'homme de Dieu pour la confiance. Merci beaucoup. Na oyo sali. Merci beaucoup. Que Dieu soit loué. Merci beaucoup de Beteli Nzambe Maboko. Merci beaucoup na encadreur. Vraiment merci beaucoup. Vous avez vraiment de cœur avec moi. Merci beaucoup. Na bosa na ngwata mukolo mon côté. Oyo nyonso elekaki na monaki ata moko tazaki musika. Vous allez qui vraiment pembeni. Merci na bandeko nyonso ba soutenir nga na baton na nyonso. Vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup na ko kotanga bakombo na bino te bozaki tellement ébélé. Vraiment Nzambe nanga apambola bino. Mais na pourquoi lelo na lingi to partager lisolo moko oyo to yoka kango bate ya pe biso. Mais lelo lisu na ye to ko partager ensemble. Alléluia. Amen. Et thème ya pourquoi lelo ezali lorsque Zachée rencontra Jésus. Na lingi to solo la lisolo ya Zachée. La lito sola li solo ya mutoyo. Aza mutoyo otanga ke mingi. Meza babiloko ebele za caché na kati na yo sengeli na poko alelo comprendre. Et sengeli comprendre ba dimension o eza caché na kati ya histoire o ya Zachée. C'est vraiment un homme o sengeli to yeba biloko nini o eza na kati na ye. Pour que ngai pe na veiller na bomo inanga pour ne pas que babiloko ezaki na kati Zachée ezalate. Na poko lelo na yebi ke ndengo yene sika oyo oyekokuta na Nzambe. Amen. Na ye oyena poko lelo pokuta na mobali ya libala. Yes. Na yebi ko bima pamba te. Amen. Dispose-toi seulement dans la présence de Dieu. Azanzambo soko tikeli esika. Soko pesi motema ne pa na yo ako salela yo pe ako bikisa yo. Alléluia. Amen. Et ça na 3 points autolobela na poko alelo. Premier point na lingi to comprendre histoire ya Zachée. To yeba yango. Elingi koloba nini loba mina kati ya lisolo o. Et le deuxième point, la profondeur de l'histoire de Zachée. To yeba lisusu profondeur ya histoire ya Zachée. Eza na ba profondeur mo eza caché et sengeli to yeba. Et le troisième point, les 2 conditions de la rencontre de Zachée et Jésus.
esengeli toyeba des conditions où ça la qui Zaché akutana Jésus. Merci beaucoup. Batangeli biso Luc 19 tobandi na première tina 10e. Je lis la parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Jésus étant entré dans Jéricho, traversé. Alléluia, pardon. Bolimbi singa. Na leka ki pe na mwa église na place na uti. Tamba otanga liloba nzambe ba honorango na telema. Amen. Surtout que honorer la parole de Dieu, to telemi na kombo na Yesu. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Yes. Et voici un homme riche appelé Zaché, chef de publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Yes. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, Yes. car il était petit de taille. Il courut en ayant et montant sur un surcommode. En avant. Il courut en avant plutôt et montant sur un surcommode pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fit arriver à cet endroit, il s'éleva les yeux et lui dit: Zaché, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zaché se hâta de descendre et le récit avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient: il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zaché, se tenant devant le Seigneur, lui dit: voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit: le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen. Amen. Tobeteli le banza mabo makasi ofandi na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na lisolo oyo bazo talisa biso que Jésus na moment moko ayaki na Jérusalem, na Jéricho pardon. Lorsque akomaki na Jéricho, asukaki kaka te na kokoma, mais alukaki pe asa nini a traverser ba ville. Et ayaki komona mutu moko na kombo ya Zaché. Cet homme Zaché azalaki na ba richesse ebele. Voici un homme riche appelé Zaché, chef de publicain. Zaché azalaki kaka na richesse était, mais azalaki lisusu mukonzi ya ba publicain. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na kati ya vie ya Zaché ezalaki ka richesse te. À part la richesse azalaki nango, azalaki pe chef ya ba publicain. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était petit taille. Zaché lorsque bande ko empêcher yé. Amona Jésus lorsque bande ko leka na Jéricho, ezalaki parce que foule ezalaki. Compte tenu la foule, na taille ya Zaché et bande ko permettre été amona o ezalaki Jésus. Mais loko sepelisa kinga Zaché atikalaki silencieux te. Po alobaki lokwa na zamukuse na monite na tikalaka bongono. Akimaki na lombango. Akimi akeko mata na nzete na Jéricho na sikomo pour que ayeba nani ndeza Jésus oyo osanini azoleka. Alingete ayeba elongi na ye, malinge ayeba qui était Jésus. Écoutez, lorsque tu es en église, ba foule les akebele. Mais na lingine biso secret mon kotango sambela pour la parole. Le bas Seigneur, tout ce qui sortira de la bouche, il y a un jour continue des ayanga. Pour que foule était les matate et empêcher yo au mona o eza gloire o nzamba osani au disposer yo. Zacha kimi akia matina nzete pour amona qui était Jésus. Lorsque Zacha mati, Jésus banzo leka. Tango
Ntango banzo lekelo ko sepeli senga misu na ye etale likolo. Tango misu na etale likolo amoni Zaché alobi na ye kita. Parce que lelo nde na kota na ndako na yo. Et Zaché lokola yazalaki na posa amona ye pa yeba nani yazali Zaché ganaki kimia te. Comment yo yaka na ndako ya Nzambe na présence ya Nzambe oyoka liloba mozala ne sengoti. Lorsque Zaché Jésus lobi na ye kita atondisama directement ne sengo. Parce que amonaki ke muto na oyamba alokwa batu nyonso te. Tangu nyonso za na présence ya Nzambe sengelo zaka ne sengo. Amen. Zalaka ne sengo na kata ndako ya Nzambe. Amen. Zalaka ne sengo na présence ya Nzambe. Amen. Lorsque za ne sengo na présence ya Nzambe okozwa Nzambe pe okozwa o Nzambe abongisi na kata vina yo. Zaché kitaki etango akiti fulu lokole mesana koloba evande kimiate po yebaki identité o Zaché azalaki nango. Balobi tala lisu mutu akena ndaku ya Zaché akena ndaku ya mutu amabe mutu atondisami kosala batu mabe yakena ndaku na ye babando murmure. Tozo raté bénédiction à cause à murmure. Tozo bouli sa grâce o Nzamba tana kati na biso à cause à murmure. Longwa na kata foule. Namoni pourquoi femme a perdu ta sang. Amone que na koke ko continuer koza na foule te. So na za na foule na ozwa grâce te. No bika te sengeni na sani na se détacher. Foule bando murmure. Malgré murmure. Mais le kola yaki po abikisa mutu moko o ezalaki Zaché akota kitina ndako ya Zaché. Na kata lisolo eloko elekelinga. Tangu Zaché bandi ko expliquer Nzambe. Ba richesse aza nango. Na ndenge soka sali mutu mabe apesaka ye pa. Aloba na Nzambe te ke na pesaka nyonso na lobaki apesa moitié. Tozo ya na église to pesa mitema mobimbe pa Nzambe te. Tozo pesa nyonso te Nzambe azwa. Zaché lakisi Nzambe ke na pesaka mobimba te na pesaka moitié. Akosaki te liboso ya Nzambe abuka elikuta te. Mais est-ce que yo ya na présence ya Nzambe oloba vérité ya etana yo. Oloba vérité ya makambo salaki. Polodo salaki likambo. Est-ce qu'on koloba vérité? Mettons to ya na présence ya Nzambe. To loba Seigneur otikinga. No bosani kezane loko monde koze shitwana. Yango nde to loba te. Mais Zaché yebise Nzambe. Na pesa abatu ba moitié. Na pesa abatu mobimba te. Ponza va comprendre que na kati na ngeza na bilo muso sala nini etika laka. Poloko na koti na vina ngafona sa nini na bika. Tangu nyonso to yake pa Nzambe mobimba. To bombela Nzambe loko te. To bombela Nzambe loko te. Yaka na présence ya Nzambe ndenge ozali. Yende muta yebi yo ko bombe loko te. Même si on dit que tu es kosa, mais na lingina yebiso mona na bisika muta koki mona te. Yango na comprendre que Zaché mona ke za inutile na bomba. Na loba vérité que na pesa mobimba te, na pesa moitié. Tangu likambu pe ba fe salamaka. O réagissa ndeni. Tangu pesaka, o pesa ndeni. Tangu lobaka, o loba ndeni. Zaché loba vérité. Est-ce que na poko alléluia poko loba vérité te liboso ya Nzambe? Amen. Que c'est vrai na ya en église. Mais ça na parti moko. Na tika mwe tika la. Po yango neza héritage nanga. Tango yake pa Nzambe. Est-ce que yebisaka ye? Que ça na identité moko. Na sala nango. Est-ce que so yebisa ye? Na zungolu yo visiter moi na moko
azaki malade. Mwana wana ayembaka. Centre so azo yemba tuka fobola na se. Na ke tala azobela. Na zungolu ba parents ne babandi ko expliquer ngeta na ye ya ndako. Na leli. Mais mwana wana l'église une bonne fille. Mais na ndako identité mususu. Mais l'église azata na tachité. Azata na salité te. Baboti balobi to koki ya na église wana te. Pour musale so mona na te. Na leli na lobi tala ndenge basala nzambe baso fingama. Parce que tozo ya mobimba te, tozo ya en partie. Tozo pesa nyonso te, tozo pesa ndambu. Mena pokwa lelo, na son dimisama, o pesa nyonso. Oloba na nzambe, nyonso yanga na pesi yo. Amen. Oloba na ye nyonso, oye batama na kati nanga, na ye kotiti sango liboso na yo. Amen. Se na pokwa lelo, okitisi ba charge. Okitisi ba richesse, okitisi ba pouvoir, o nyonso sala kayo, o pesa ko lokumu, mena so rassuré yo, okozwa ba lokumu eleki ba lokumu nyonso. Amen. Okozwa ba honneur eleki ba honneur nyonso. Amen. Nous tous à ça comprenaki, na lingi na pokwa lelo yo peut comprendre que sengeli na yo o pesa nyonso, et sengeli na yo o loba vérité liboso ya nzambe. Ne cache rien. Parce que tant que vous êtes bon, vous constatez que vous êtes bon, pe ayebi. Yango na sengilo na pokwa lelo, o disposer mon tema na yo, pour que nzambe azwa nyonso na kombo na Yesu Masia, obeteli nzambe maboko makasi, parce que ndenge ozobeta na sontima, que motema na yo ezofongwama, motema na yo ezofongwama, pour que yako akozwa nyonso, ezalo kwa ba charge, oyo zaki komema na kombo na Yesu. Deuxième point, la profondeur de l'histoire des Zachée. Batangeli biso, chapitre 2, le verset 2, pardon. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef de publicains, cherchait à voir. Là, pardon. Et voici un homme riche appelé Zachée. Première leçon. Na kata deuxième point, tu as 5 leçons à comprendre. O sengeli na biso to simba na pokwa lelo. Na nzela ya profondeur ya histoire ya Zachée. Et ça a 5 leçons. Première leçon, il était un homme riche. Zachée azaki loko abatu nyonso te. Azalaki réellement un homme riche. C'est quoi la richesse de Zachée? Richesse o Zachée azalaki nango ezali nini? Na lingina yebisa yo ke richesse o ezalaki na vie ya Zachée ezalaki mabe. Omoni mabe comportement etawana o ezalaka na kati no ezalaka richesse. Yango pe ezalaki na kati ya Zachée. Mabe wana na pokwa lelo ngana yo toza nango. Zachée azalaki na ba richesse ebele. O ezalaki na nzela kanda. Azalaki orgueilleux. Azalaki diviseur. Azalaki mutu akofinga yako yina. Azalaki hypocrite. Azalaki mutu haine, mutu azua. Azalaki na ba richesse ebele. Et na pourquoi lelo? Richesse wana. Yo sana ngote. Parce que Zachée azalaki un homme riche. Peut-être on vit à la richesse à Zachée. Mais la ligne n'a pas comprendre que c'est une richesse moko satanique. Et maintenant ça là que batuba approcher était. Et maintenant ça que batuba zalana ensemble était. Yango moni fou le murmura qu'il a Jessie. Azwa ki décision que kota na ndako na ye.
parce que Jason zaki na ba richesse oyo mboka mobimba babande ko linga ete richesse nini oyo zanango ezo mema batu ba approcher yo ou bien batu ba kima yo na lingi ka otala batu ba sana yo ou bien batu ba si ba kima yo ou bien batu ba koma ko éviter yo richesse nini oyo zanango richesse nini oyo zanango okokota na royaume te lorsque zana ba richesse okokota te esengeli ba richesse nono se sanini otikela nzambe kopese pendambu te pesa enyoso. Yes. Kosa yo kwa sacheli asala kite yo pesa enyoso. Amen. Malgré yambaki ena ndaku mayebisa keke na pesa ndambu pesa nyoso richesse nyoza nango tanzela ngwa royaume amukie elo kwa lidusu atonga na ba richesse ebele tokokota te. Amen. Tokokota na nzela wana te tozo yata unyoso na présence en Nzambe osolela osola pourquoi situation na ngeso umela pourquoi likambu na ngeso umela mozo bosana kena kati no ba richesse ezali akota bénédiction de nini déjà yo sa la bénédiction oyo ya linga komona te na kati ndako a détruire temple parce que mona ki biloko ya linga komona te toza na besoin Nzambe akuta na biso na yebi ke yo na na pokwa lelo to ana posa Nzamba sa nini akuta na biso mais po akuta na biso esengeli ba richesse nyoso to sa nini to pesa ye ba richesse soko accepter ko pesa ye okota na royaume soko accepter ko pesa ye Nzamba ko pesa yo au-delà ya oyo sengaka ye au-delà ya oyo lukaka au-delà ya oyo lelisaka yo okozwa au centuple et si tu crois obeteli Nzambe maboko makasi et na zonzima que déjà ba richesse nyonso yo portaka ozo pesa ngo Nzambe ba richesse yo zo mona na kati na yo na zonzima ozo tikela ye o continuer verset wana. On continue à 2. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef de publicain. Leçon 2. Zachée était aussi chef de publicain. Zachée azalaka na richesse te, mazalaki aussi chef yaba publicain. Ezana mabemo ko ezana kati na yo epesa yo pouvoir. Oyo sala ke mutu nyonso akoma banga yo. Oyo sala ke mutu nyonso akoma ko respecter yo. Akoza mabe. Akoma na ko banga ko loba no po soka yo kati lingala ezaka danger. Zacha zala ki chef aba publicain. Yo za chef anani. Oza chef ya nani. Omoni pouvoir. Oisala ko le fundu lelo Nzamba lingo pesi yango. Amen. Omoni pouvoir ozanango soki olobi mutu musu akoloba te eza pouvoir Nzambe te. Yes. Batu babite tokoki ko approcher te pour langage neza mabe. Tokoki ko approcher te pour regard neza mabe. Tokoki ko approcher te pour yasa la bolingo te. Non. Pouvoir wana lelo esengeli tokuisa. Amen. Esengeli opesa Nzambe. Yes. Ba pesa le pouvoir. Yo moku tokoma fier okoma oloba te. Ndoi nanga pasala bongo. Papa nanga pasala bongo. Maman nanga pasala bongo yeba te ke pouvoir wana ezo détruire don Nzambe na kati na yo. Ezo détruire la vie de Dieu. Nzamba tia na kati na yo. Bwaka ba pouvoir nyonso zanango na yebi oza mwasi kitoko soki olati mutu akoki oloba te soki otamboli mutu akoki ozala te eza ba pouvoir me pesa ngo Nzambe ezala mpo na Nzambe
mais ezala mpona kodétruire te, ezala mpona kobebisa te, ezala mpo nzambe azwaka lokumu ntango nyonso. Zwa pouvoir ya nzambe omonaki ezala ta na esprit moko te etelema. Je vois pourquoi je vous ai donné le pouvoir. Parce que yebaki yemoko aza na pouvoir ya malamu o esengeli na yatsa na kati na biso. Nani nda se pouvoir ya mabe na kati ya vie na yo. Société peut ce pouvoir à mabe te. Entourage peut ce pouvoir à mabe te. Mais soit pouvoir ya nzambe pour que kombo nzambe saka tango nyonso etumba makana ba vie ya bato. Tala ndenge vie est détruite. Talandenge l'église est détruite à cause de ba pouvoir. Au moins na pasteur obanga kolobela mondimio pour yebi façon à réagir ça mabe. Tu as pouvoir malamu te. Et sengeli na yo nzamba kamba yo. Et sengeli nzamba sanini akamba yo. Soki nzamba koki okamba yo, c'est alors que vous soit bénédiction nzambe. Tika nzambe nde azana pouvoir likolo ya vie na yo. Gloire soit rendue à Dieu. Que Dieu te bénisse. Nazondima que pouvoir nyonso mabe ezokue ya na pokwa lelo. Pouvoir nyonso o héritaki ezozala détruit. Troisième leçon. Pour toi qui est dans le mbangu, ça c'est chercher à connaître Jésus. Zacha maneko lukaka ate amona ye. Mais ayeba qui était Jésus. Tant yaka na présence en Nzambe. Olinga ko yeba connaissance te. Tozo na présence en Nzambe mais to ko yeba profondeur ya Nzambe te. To ko yeba te pour ça ya Nzambe na fi na biso ezanini. Tala na fi na yo. Ozo ya na présence en Nzambe et sengeli connaissance en Nzambe et vanda na vie na yo. C'est assez chercher à connaître qui était Jésus. Nous koyeba oza caché en Nzambe. Nous koyeba Nzamba linga lo banini po na vie nanga. Nzamba lingi nini tangu ba tempête ba fond etelemaki na lobi non et sengeli na ke oluka Nzambe na yeba Nzamba linga lo banini na événement oyo. Na makambo Nzamba linga enseigner nini. Nous connaissons connaissance en Nzambe. Nous connaissons la volonté de Dieu. Nous connaissons la parole de Dieu. Et ça, nini. Toujours la présence en Nzambe, tu y connaissance était. Sachez chercher à connaître qui était Jésus. Nous connaissons Nzamba lingi nini pour na vie nanga. Cette connaissance-là, et ça, ce qu'on vandi na l'écriture, oye ba volonté Nzambe na vie na yo. Alingo tambola na nzela na ye. Alingo yeba ye. Alingi osala makambu oya lingi. Mais Luka oyeba qui était Jésus. Lolenge za chasalaki. Na pourquoi lelo Luka oyeba la connaissance. Luka osimba connaissance en Nzambe. Luka tambola na connaissance en Nzambe. Nous confondons na siama kolo Nzambe pour que connaissance en Nzambe alingi elata yo et comme vie na kati na yo. Et ça possible seulement le problème est ça te désirer des connaissances était. Ce que désirer connaissance en Nzambe elata yo. Tous alande musika nazo ya l'église mais connaissance na lingo yebate yango moni tozobika pe en partie. Connaissance est quoi simba biso mobimba te bikisa biso poto kimango. Approche-toi. Poussana. Nzamba na posa lobela yo. Nya lobaka na nzela makomi. Olobaka na nzela basali na yo alekisa liboso na yo. Tangu nyonso baba no loba. Et ça la flèche on Nzamba tindeli yo. Et sa connaissance véritable on Nzamba lingo simbo vandisa po tambola nango po vino esala nini ebika. Est-ce que c'est possible na pourquoi lelo yeba connaissance en Nzambe? Amen. Est-ce que c'est possible na pourquoi ya lelo
oyeba oza connaissance en Nzambe. Amen. Que Dieu te bénisse. Amen. Yo oyondimi Nzamba salongolu oyeba profondeur ya connaissance na ye. Amen. Oyeba profondeur ya bonzambe na ye. Gloire soit rendue à Dieu. Il était toujours à l'église, mais son problème était à la fois un homme riche, à la fois chef de publicain. Tozana kati église, mais à la fois nazana kati nazana libanda. Zacha zalaki tout on est que jouer tous les deux rôles na yemoko. Azalaki un homme riche, aussi un chef de publicain. Mais la connaissance ya pourquoi le loyer ko yebisayo abandonne tout. Landa Nzambe. Nongwa kozala chef à publicain. Nongwa la richesse oza na kati na yo pour que Nzamba azwa nzela atambola na kati na yo na kombo na Yesu. Leçon 4. Zachée était de petite taille parce qu'il était bloqué ou limité de voir Jésus à cause de la foule. Foule et baneko pekisa Zachée amona qui était Jésus. Aussi taille na ye baneko pekisa ye amona. Yangwa kimaki akendeko mata. Petite taille ya Zachée. Eza na mabe moko na kati na yo eza tellement mukie oyinorango. Yango nezo sala ki oza na taille ya mukie. Okoka komona Jésus te. Okoka pe koyeba te qui était Jésus. C'est l'hypocrisie. Hypocrisie eza mukie. Mais ezala na kati ya mutu. Pour saisir en moi la passe, yango lo ba isande nanga. Te, eza semence moya mukie ezala na kati na yo. Un hypocrite aza mutu alingaka ye azwa nyonso. Mutu azwelo te ka yende fo azwa. Sans remarquer ka olingaka yo, c'est que semence wana na kati no eza. Ka ngai inde fo nazwa. C'est que l'hypocrisie n'a pas tiré. Mais en réalité, on a été pour ça moutier. Mais n'a pas quoi le long n'a comme mémo découvrir que ça la nakati na yo. Longole loko ana moutier. Longola yango. A comprenez quand mukuse. Et c'est une longue dimension na mukuse na lukeloko pona sa nini na mata. Longo le loko ana muke hypocrisie wana za nakati longo lango. Kuisa yango. Kabona na yango. Et pekisa yo au connaître qui était Jésus. Et pekisa yo yeba bonzambe. Et pekisa yo yeba dimension. Oh, ils ont caché la carte en Zambo yebe pekisa yo. Et ben nous la qui sont que yondo sali, yondo leki, te longole lokuana, l'hypocrisie, ils ont sémence, ils ont détruit bananzambe belé, mais bananzambe bazo normalisango, ils ont sémence auto que normalisé te, au sengeli to lité pour que ça nini et le moi. Cinquième leçon, pour voir Jésus, Zachée a conjugué deux verbes. Pour Zachée amiyeba, pe amona Jésus a conjugué deux verbes. Il y a deux verbes na pourquoi le sengeli na yo au conjugué. Peut-être autant moussou sobeta ango kara. Et sengeli na pourquoi le conjugué. Premier verbe, courir. Zachée ta watali etanaye alobite elonye sengeli na sala. Courir veut dire réfléchir. Zachée réfléchissaki na sala nini
parce que taille n'a pas poussé. Fou les gens qui ont empêché nga. Et nous on y est na sala. Na comprendre dans le but c'est que Joseph B a réfléchi ça qui devant épreuve au télémé la qui. Alors non, cette femme le colaye n'a qu'au-ti que les sipaté. Pourquoi tu réfléchis ça à te? Tu agis ça vite. Pourquoi tu réfléchis ça à te? Avant il y a ça la il faut ça anonyme. On réfléchir. Avant il faut ça anonyme. On réfléchir. Mais bananzambe lelo tu réfléchis ça à l'issouté. Yango moto quoi na ba faute belé. Tozo tomber belé. Pour réflexion na kati na biso ezala à l'issouté. Na comment on a le quoi sur na bando réfléchir et ou misanga. Faut qu'on a réagi, faut qu'on a loba. Té. Lina réflexion. Et ton va faire battre belé on s'en disposer liboso na yo. Et ton va fina yo. Amen. Réfléchis ça qu'à voloba. Ne parle pas vite. N'agis pas vite. Pour le bas si je savais pourquoi je fais ça. Deux fois na banda koloba bongo. Na le binga tata kufa, mama kufa. Ngase mutu asalinga likamuna kwa agir makala na kei. Mukolomo l'homme de dialobi, il ne faut pas dire ça. Et c'est mukolo na changer langage. Na koma ko réfléchir avant na loba. Réfléchis ça ka. Pourquoi réfléchir ça te? Et le que ça que zaché a soit idée à ko kima ke matana na spomo ezali parce que ça les nous a réfléchir ça qui réfléchir ça ka avant ou loba. Deuxième verbe aux achats conjugal qui ils a monté. Alléluia. Amen. L'encadré Dieu nous a pambola yo. La lingina yebisa yo esengeli to mata na dimension à prière. Amen. Esengeli to mata na dimension ya prière. Yes. Zacha luka kia mata yo pe sengelo sala nini o mata. Bando o sambe la dimension no ya prière ya na dimension ni. Et à un niveau ni. Engagement na yo eza na niveau ni. O mata te. Et c'est ni to mata. Alobi te. Pona mona ye, il faut na sani na mata. Matisa bonzambe. Matisa vie de prière. Pour comme ma clé elle passe par ton fond. Faut s'appeler la dimension likolo. Na dimension ya se okoki fongo la pe fongo amite. Na dimension ya se okoki po beta e fongo amite. Pour fongo ama il faut mata. Oza trop na se. Yango moni lilobe ko simbote. Yango moni ozoya tous les jours d'église. Au côté na ba richesse au bima na ba richesse. Parce que la présence en Nzambe okoka ko matate. Okoka ko mi bosana te. Okoka ko mi tikate. Ba richesse réclamaka yo. So li yo côté bendio le boli yo ke wapi. Nzoka yo fo mata. Yo fo sa nini o mata. Mata. Le moi la dimension assez. Sani mata. Tosa musala nzambe biso nyonso. Tosa ngolo kwa batu nyonso te. Amen. Na yanga fona sa nini na mata. Mata. Tant que vous avez assez, moyen aux affecter na esprit pe na connaissance en Nzambe ezate. Ezana babi loko Nzambe. Ta
tango atindika na nzela basali na ye na nzela molimo esenga mutu atikalaka na sete esenga dimension na yo fo esala nini emata mpo zwa yango matisa dimension eza deux verbes oyo Sacha conjugaki amataki yo mpe esala nini mata eloni ezopekisa mata pouvoir nini epekisa mata tant bando koma l'esprit de Dieu le binanga tango bando loba sokomi na parti permettre na batu ba telema parce que ça ne sika mona ta pouvoir pour yeba ke muto aza colonel aza lieutenant vanda na be Paul eza place au pouvoir ya muto ezali au moni ba richesse oyo to sala nango oyo batu bakoma obanga eza na be Paul na lino luka mutu moko simba ina be Paul bo s'appeler change yo simbe e pas simbi simba ina be Paul yo so mi balé omoni be Paul eza place pouvoir evandaka yango ne identifier ke mutu aza lieutenant mutu aza colonel mutu yo asa na pouvoir ya makase senge to simba ete momoni muto yo simbi na be Paul ne ba pouvoir ezali oloba na ba pouvoir ezali na be Paul na ye olobi pouvoir nyonso o efanda na be Paul na yo na longoli yango na déraciner pouvoir wana pouvoir nyonso efanda na be Paul na yo o epekisaka nzambe asalelo bikamwa epekisaka yo mata epekisaka yo osala eza volonté ya nzambe na longoli yango bando longola ba pouvoir wana eza na kati parce que na kati na yo eza na pouvoir ya nzambe esengeli pouvoir humaine do moto eza na kati na yo do moto ezo fonctionner elongola ko na présence ya nzambe sa nini elongwa loba seigneur na longoli pouvoir eza na kati na ye na longoli pouvoir wana na longoli semence wana na bepo na ye na déracine yango soki lobi babe fonctionnaki soki lobi sentime fonctionnaki so lobi chair fonctionnaki mais lelo fonctionner lisusu te na kati na ye na déracine yango nom puissant de Jésus-Christ ezala déracine na vie na yo elongo esala lisusu te pouvoir nyonso ya mabe oyo epesa yo lokumu na mokili epekisaka bonzambe pambola yo lelo ekuweya elongwa na kombo na Yesu oyo bayebaki yo lobi bayebo lisusu na identité wana te pouvoir oyo bayebelaki yo lobi bayebo lisusu nango te elongwa na kati na yo na kombo na Yesu Masiya gloire à Jésus. Aujourd'hui la place tobeteli nzambe maboko makasi nazo rassurer yo que pouvoir edominaki na kati na yo eza déraciné komizongisa lisusu na kati ya salite te komizongisa lisusu na mabe te mpo nzambe oyo abikisi yo na pokwa lelo azoveye na tina bomoi na dernier point les deux conditions de la rencontre des Zachée et Jésus. Les deux conditions de la rencontre des Zachée et Jésus. Et ça qui a deux conditions où ça qui est Zachée à quoi qui était Jésus. Première condition, Jésus doit entrer dans Jéricho, c'est le cœur. Lorsque tu es au Bela, à côté qui na Jéricho na lingina yebisa yo kaya kimeko kota na kata mitema na biso amen na pokwa lelo akoti na motema na yo yes na pokwa lelo aye kokota na motema na yo amen akoti molenga akoti na motema na yo esengeli yo yamba ye parce que alingaka vanda na kati ya mitema na biso. Deuxième condition, Jésus doit traverser la ville.
bakotaki kaka na Jericho ya pamba te batraversaki pe ba ville. Omoni na kati ya mitema na biso ezala na bamboka ebele osengelaki na asa nini atambola. Nzambe atambolaki na baville nyonso oyo ezalaki na kati ya motema ya Zache. Ndenge moko mpe na pokwa lelo atamboli na baville nyonso oyo ezali na kati ya bomoi na yo. Atamboli na kanda adomine likolo nango, atamboli na jalousie adomine likolo nango, atamboli na haine adomine likolo nango, atamboli na ingratitude adomine likolo nango, atamboli likolo biloko nyonso wana. Ezali sous na pouvoir likolo na yo te. Oyo kwesaki olobi ekokweiso lisusu lelo te, parce que Nzambe asatamboli likolo nango. Nzambe atamboli likolo d'esprit nyonso oyo dominaki lobi na vie na yo. Nzambe atamboli likolo misala nyonso oyo dominaki likolo ya vie na yo. Tika Nzambe ya Amial apambola yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Continue d'acclamer pour le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Acclamez le Seigneur. Jésus le roi de rois, I just survive because I'm happy. Na Yahweh, Hosanna na Yahweh, Hosanna na Yahweh, Hosanna na Yahweh, Hosanna na Yesu, Hosanna na Yahweh, Hosanna na Nkolo. Lorsqu'on témoigne, le but principal n'est pas celui...